Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Lelo ezali mokolo monene mokolo na esengo. Biblia na biso lobi nyonso koleka meloba na Nzambe koleka ata mokolo moko te. Opportunité ebola epesami na moto nyonso te sikoyo ezali landa ngai malamu. Na oyo lelo toza kolobaka na mokolo na lelo na ntango oyo. Toza kotanga na mokanda na 1 Samuel 25. Na toi, Biblia nanga elobi boye, le nom de cet homme était Nabal et sa femme s'appelait Abigail. C'était une femme de bon sens et fort belle, mais l'homme était dur et mauvais dans ses actions et il descendait de Kabel, de Caleb. Petolikina 32. David dit à Abigail, béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui t'envoie aujourd'hui à ma rencontre. Béni soit ton bon sens et béni sois-tu, toi qui m'as empêché à ce jour d'arriver au crime et d'assurer moi-même mon propre salut. Mais l'Éternel, le Dieu d'Israël, est vivant, c'est lui qui m'a empêché de te faire du mal. Si tu n'étais vite venu au devant de moi, d'ici la lumière du matin, il ne serait pas resté les moindres décès de Nabal. David prit les mains d'Abigaïl, ce qu'il lui avait apporté, et lui dit, « Monte en paix dans ta maison. Vois, j'ai écouté ta voix et je t'ai fait favorablement accueilli. » Abigaïl arriva auprès de Nabal et voici qu'il faisait dans sa maison un festin comme un festin du roi. Et il était Gaï est même complètement ivre. Elle ne lui raconta rien du tout jusqu'à la lumière du matin. Mais le matin, l'ivresse de Nabal s'étant dissipée, sa femme lui raconta ce qu'il s'était passé. Il reçut un coup au cœur et il devint comme une pierre. Amen. Femme sage. Abigaïl, Biblia elobi ke azalaki mwasi moko ya bon sens. Azalaki pe mwasi moko kitoko. Mais l'ère David a joué décision ya kena ko détruire bango ya ko bundisa bango. On a dit qu'il y a tina qui basale na ye ba ki no ko senga biloko po ba randa ka service ye alinga ki ko reconnaître bangote a jeung saka ba ngomba loba mabe David de temps ki mokonze pe saki kanda akita ba détruire mboko ana mais ndeli bible lobi ki une femme sage bâtit sa maison Abigaïl lokola ye ba ki habitude ya mbal na ye a sala ki directement sagesse a joie ki biloko a bongisa ki po akele ko kimikitsa liboso ya David po ayebaki makambo ya mobali na ye lelo to ko lobana tina na nini ke to komi na suka na mbula to komi ko sala ba to ko sala ba fete me basi mingi o bazali basi ya mabala bazali reconnaissante même po ya ko pesa toli to ya ko couvrir mobali na ye po ayebite ke likambo e suka ya sala likambo ya mabe e ko kipe ko créer mobali na ye to et que pour même mon balle on a coupé même bana na yeba kokosa na danger mais moi sona za ko kanisate ako sepela ka ye ali ya amela orie ke azala une femme modèle ndenge Abigaïl ya laki moi sona za modèle te ako linga yalia ba pesa ye mbongo asomba biloko asepela mais ako linga ko pesa mon balle na tolite ako rendre service mon côté mais Abigaïl ya laki très sage ayeba ki ke soki atikaki na makambo mon balle na salaki. Donc David ndenga linga ko tina batu elinga ko yala très dangereux. Po mboka linga ko yala détruit. Alinga ko bomba bango nyonso. Mais grâce na Abigaïl, a kanisi na sagesse. Pe na don ya libéralité moi so na zala ki nango. Habité tika na joie biloko na zonga et pai na kene ko luka. David na se humilier. Pour être qui n'a qu'il s'amote mal à sa pardon, ma bête est coquille la bichotte pour l'air, ma bête royale en boc, royale en mobile langa, bichonne surtout, tout ça là n'a pas problème.
basi mingi lelo makambo na bazako kanisa ngote to komi na suka mbula lobi awa boye fete ezako yala moto ako sepela kaka ya lia alata libota na ye sepela mena kote ya mfabi na ye aza na susi na ngote ya fabi ya mobali na ye kaloba ate papa to komi deja na suka mbula tozan a quelque chose à boire madame biloko tozan ngo za 4 ngana joie 2 yo po joie 2 na côté na kamata quelque chose au pesa ngape na côté na ngana pesa quelque chose po ayebi ka za ko wela intérêt ya mobile na ye ya famille na ye linke famille na ye e sala malam po kate na biblia ki mukanda na exode ko lobaka mukanda na exode 20 12 ke on honore tata na yo na mama na yo mais bato mso ali ko honore papa na ye te mama na ye te. Bon, moi, c'est tant que aide semblable à Zali Pembe, on a aidé mon bal naïe, abatté mon bal naïe, kambo et Zali Mabe, tokokito salamote. Linga te soit quelque chose, mboule silito que n'a pas de bote na biso. Moi, ça, ça n'a idée en ate, moi, ça n'a souci, na ye moko, asoma babiji na elata, famille na elata, asepela, mais na kota mon bal naïe, et loko mourote. Or, que azako ye bateke, ezako mema, koufa na kati na mon bal naïe. Pour Azar Oyebate, Azar Mamouta, Azar qu'on négligeait par parents naïe, Azar plus qu'un mopagan, plus qu'un païen. Et ça la peine à côté, il y a mobile, à quoi qu'on peut s'amuser si tu l'as avec toi comme une souka yamboula. Tika est toujours quelque chose, toi qui n'es pas une belle famille, tu peux s'amuser quelque chose, même à toi tu recommences à se placer dans quatre escalades, même quand tu n'as rien battu battu dans ta barcode, toi tu n'as pas quelque chose. La signe à reconnaissance, base à la ta reconnaissance, na tina n'est pas une bamba outa, bat mi reconnaissance l'année. Il y a Zako Lia, Azako Sepela, Mazako Yobate qui paye à Wuta, Babota Kayena Moto. Moto a bote la yo moisi, moto a bote la yo mobile. Osata na souci na yete. Osako kanisa yete. Yo olingi yo moko sepela. Olia, oyebite ke moto anazana sou, c'est pas yawuta. Donc, moto azana don ya libéralité te. Ya al le baketi, kape ngape, na ko kakope sa na moto. Na kabela ndeko na ngai wana na sunga libota na ngai moto na azana susi wana te mokanda na Deutéronome 10 15 tokoki totanga na mokanda na Deutéronome 15 10 et le biboy fais lui un don et que ton cœur ne lui donne pas à regret. Car à cause de cela, l'Éternel ton Dieu te bénira dans tous tes travaux et dans toutes tes entreprises. L'air yo peut aussi ça va donner un copé, ça va contre cœur. Pour mon tomso, comme tu es le congo, tu es un peu ça. Donc, au lieu de l'oukata, moi, le congo, madame, moi, le congo, et pour là, moi, ma déchet, moi, que ça m'a dit, et pas une famille, comme tu es le congo, et bien le OPC. Na côté, il y a ma maman, il y a ma. Il y a maman na yo au kamati biloko e belé kitoko ba ya bien oké oké ko pesa mais na côté ya mobile na yo au juif biloko moko ezali na valeur té o ezali na tina moko té ozo ko pesa donc oko pesa eloko wana na kat na motema na yo pe na té donc oko kaboy oko kabeloko na regret nyo surtout donc oko sala encore ke tika kana sala or ke biso toza bana nzambe il faut to sala likambo na motema na biso mobimba. Pour monter les ressources, il y a un billet sur le col à mobile si tu as un yo. Il faut un modèle. Il faut un fruit à Saint-Esprit. Un fruit à Galate 5:22. Monter un billet si il faut un ango. Dans les ressources, il faut un ango. Il faut un ango et pas un nzambe. Après ça, yo. Ndeki mokanda na Jacques, un 5 et kolobake. Na monter un ango sagesse, un ango intelligence. Senga et kopé sa mila yo. Donc, bato mingi, badon wane zana bangote. Ma kabouane est en aïté, mais na kat na yo moto, le lona koye bisayo, surtout na koloba mingi na ba maman na kopointe na ba maman. Po barbi ke femme sage ye moka tomakanda kou na ye. Linga o se gaba don wana. Bonde la nzambe mingi. Ce qui nan o yamba yesu to yamba yesu no le lona kwa mobik si na yo. Tonga libala na yo na yesu na kat, ta yesu na kat na libala na yo. Biloko nyo se tu yamoki loko tikala, me le loba na nzambe kone kata mokolo mokote. Lilo bana nzambe bimaka pambate. Na yako sunga yo libota na nzambe pa to yali na monda ntye bo soko landangai na tango yo boy. Liga o sunga libota na yo.
po batu mingi mona ke lelo boy ko mio mama na yo ndoki tata na yo ndoki abota ki aboma ki yote te même a zan ndoki yo makamone yo tali yote yo joa biloko ke na ko sunga bango soki o yali sur place ni boyela kamboka moko joa biloko koma opesa soko za sur place te luka ta quelque chose tindela bango poko bomba mwana 9 mois la libumo ezali facilité yo linga olia oza ko sepela li bande ko na yo kuna li bota na yo soko yo ka pasi ezali sumu ya wana za ko bondela yo linga osunga libota na yo linga osunga faye na yo na kombo na Yesu Masia nzambe na biso alingi yo ndenge na za ko loba bo nzamba za ko yoka yo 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 muto za ko landanga malamu yo kango yo linga ko kabate oyo za na do ya liberalité te oyo tango msu yo mwa se libala mobala ya ko pesa yo mbongo bele za ko lamba nzunga moke biloko batu bako lia te mbongo yali soki za te ndenge mosusu. Mais les rues aux gens qu'on soit, qu'on l'ingate au Kenya, il fait le nécrologue à pour la Kolia. Kanisa n'est pas yo outa. Kanisa bato baboti yo. Et ça est très important. Dès que mon canal de Deutéronome, Deutéronome 10, 15, c'est ça qu'on le banabiso. Yo linga au kaba. Donc on a eu ça pour ça là. Ça l'ango pensa na katina mote manayo. Ko ça l'ango na regrette. Que au pesa kati ko ça. Soko pesa moi les anati na mon côté. Kabana motema na yo mobimba na esengo en fait que le coup mon père songe pas ina nzambe le yo moto za ko linga kaka ofanda na kati na mabe pona biloko ya mokili ezala pona yo moko e ko sala passe pona yo a quoi sert o gani biloko no sho ya mokili moko na mosuka nzamba lo bakaye bi yote linga o sala mama moko sala modèle encadrer papa na yo biso to sala ba aide moko semblable. Encadrer mobile na yo. Soko sa na mobilité, famille yo sa na mopembeni, bandeko sa na ba mopembeni. Yo ya dans le Seigneur, linga o lexa ke oza mwana na Nzambe. Moi eloko yo sali na mokabila baninga na lokumu na Yesu Masia pour la gloire du Seigneur Jésus Christ. Nzambe apesi yo loba oyo lelo pour esunga yo. Oyo eza volume 1 na volume 2 to ya lususu. Toko lobele malamu toko lakisa yo pour osungama. Kozala ingrate. Kozala ingrate te. Kabela baninga. Zala na don ya liberalité. Ya kosunga. Eko pambola yo. Po lero moto yo zako kaba dans le Seigneur. Nzamba kosunga yo ako yeba yo. Bible yo loba biso sunga. Mingi bandeko na biso to na bango dans le Seigneur. Bapaye koutou ba yebi nzambe te. Bako sunga fete ko ya bako kabela bato. Bako yalaka malamu. Me yo moto sa na kati na Yesu. Olinga kukabate. Olinga biloko yo moko. Olinga pesa baningate. Zala na motema bo mama. Zala na motema munene. Zala na bolingo. Yesu akufa ki atikila kibiso yoko musute. Atikila kibiso amour. Linga amour wane zala ya gape. Kulinga ka ateke yo. O kabapo na entere moko. Koza l'intercère a te nek biso na kati na portugais to koloba. Kolinga ka te ke yo o linga ka ba to pona intérêt na yo. Isala modèle. Isala mama moko ba to mona ba témoigner yo. Po ko le kumé songe pa ya Yesu Masia. Ya mwana sa ko bonde la yo mama. Oyo yo sa ko dangangai. E sika yo swami. Soko yo ba ko kabakate. Po li ko monsieur ko ya la faute na yo te. Exprime ko sa kati na yo. Tika ete nzambe wana mokolo na lelo. Asunga yo. Ozala na motema ya kukaba. Ozala na motema moko ya monene na bolingo. Ya kusunga. Mobali ozala edu moko semblable. Ozala edu oza peme na baninga. Oza kula kisa kuzali mama moko na kati na solo fani na kati na Yesu Masia. Bafeti oyo te kamulo na badu. Ya mwana za kubonde la yo. Esika yo swami. Simba roboko no cha na kati na motema. Kamata roboko no simba motema. Ngana ako lobali lobana nzambe tanke ta servante. Nzambo yo sala likolo na se. Yo kufa ki ne kulusu likolo na biso. Olobaki mokolo na tout est accompli sur la croix. Nzambo ya dina bali. Nzambo ya mama na nga tumba shaumba. Na beli lo kita o sala o mi monisa. Nzambo ya penye lo kutanike na Jacob face a face. Tala libota na yon kolo. Epa yango ezali. Oyo mbota oyo ba bazali na kati na don ya liberalité te oyo ba ko akabate akomona shoka kabi akomona ngo perte monene nzambe kati na ye moko akokelo kote simba mbango
Bana ko buka ni sho bokeseni. Ba plan ni sho risa diable. O ni sho puissance ta ténèbre. O e kangi ba kona katra motema. Ya ko zan ko pe san kolo papa. Bana ko simba. Bana ko balola. Na telemine hotel ni sho na za ko renverser ko na kombo na Yesu Masia. Nzambo kolo bilembo. Yo sala bilembo kolo. Na bandeko ba kolanda. O ba ko mi moni sho kolo place ba ko ba yali kolo papa. Simba mitema na bango. Ou affaiblir du thé, banabango, ba yeba banako kokaba. Bazana na souci ya mabote na bango. Oba la kamesu na ba souci te musu batika bana. Ipa yeba ko bazali ba bosa na bana. Ba bosa na mibali na bango. Ba bosa na batata ba mama bandeko. Ba bako sunga kate kolo papa. Yo simba bango ba na kosunga. Na kombo na Yesu Masia. Po mokolo wana yoruba ki tout est accompli sur la croix. Okufa ki le kulusi ni kona libota oye moyenge bibi nzambe. Merci kolo papa. Po yo tikila ki biso eloko musute. O tikila ki biso kabebo lingo na yon kolo papa. Merci nzambe. Pour les gens qui ont été le papa, vous allez les lobby, libéla, libéla, na combo de Shmasia. Merci Nzambe, tu es un bon Dieu. Na combo de Shmasia. Tu es un Nzambe Nangaye, le coup de son épanaye. Maman, nous surtout, oya landi, papa nous sur la ligne de connu sur la landi, et Simba Manayo na katra motema. Liloba oyo, banako médite en gros, et Sungayo, o l'on a katra na ingratitude, o l'on a katra na kozanga. Reconnaissance. Olo na kati na ndenyo okoka kukabakate. Nzamba sunga yo. Ete don ya liberalite. Eza la kati na yo. Eza la kati na iglesi na yo. Oma na kusala. Na kombo ni shumasiya. Na batisyon de grasi. Kolo jwa lukumu. Ezonge pa na yo. Na pambuli bandeko nyoso tu. Oye baza kolanda. Nzambe pambula libota oyo. Bana nyoso apenye la pisi bino mbote. Pe bande konosha kazarema na pisi bino mbote na kombo de Shmasia. Merci Nkolo, na bande konosha bazana bopito, na baprison bisika nyoso na yapasi, yo sembela luboko bana kosala. Tupambuli yo, po yo zali nzambe malamu, na kombo de Shmasia, tulubi, obrigado Seigneur Jésus Christ. Tika ete Nkolo na biso, ajwa lukumu, tokuta nusu mbala asima, na kombo de Shmasia. Tulubi, na pisi bino ba bonne fete, kandandu, bonne année, Noël, joyeux Noël, bonne fête Mingi, na kombo ni Shmasia, tiketi nzamba.